Shalom, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Shalom, mandeko nangai, to kutani susu, na tongo adelo, peti, to kutana, afin que to belela nzambe na tongo adelo, ezali tongo malamu, to lamuki na tongo, to lalaki, lokola bakufi, me pona manaye, ala musibiso na tongo adelo, yango ndeko nangai, prière ya tongo, ezali prière, il y a tous les secrets. Alléluia, le secret de tous les temps peut être ozoar et yano. Il y a pas problème na yo peut être ozoar résultat na pas problème na yo ndekolangai tikete na ye kolaksa yo mystère ya prière ya tongo tali moment moko oyesengeli ete oyeba ke nzambe azali kofongola ba porte na ye ete mutu nyonso okota epai na ye sans audience, sans protocole, peut-être ezali tongo ezali moment oyo nzambe a renouvelé la bonté na ye atikaka ete mutu nyonso aya ma secret oyo esengeli ete biso bana nzambe to bango ke toko kikolala teke tina tongo etane la biso moyebima nano la mukite de kolanga yango nde esengeli ete oyeba yango ke toye liboso na nzambe pona koya kolagisa ye baposa na biso na tongo ya lelo ezali wa bino Motei Philippe na micro na tongo ya lelo afin ke toyeba kobondela nzambe toyeba ko adorer nzambe toyeba ko implorer la grâce de Dieu toyeba ko invoquer nzambe na tongo ya lelo bien-aimé dans le Seigneur yango avant tobanda ko adorer nzambe avant tobanda ko bondela avant tobanda ko invoquer ye yango tikolanga tokoyeba nanu kotanga maloba na nzambe yango nde eyeba ko introduire biso na prière ya tongo ya lelo na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimé tokotanga mukanda ya 1 Chronique chapitre 4 tokobanda na 9e verset tina 10e verset na tongo ya lelo afin que maloba oyo emema biso na losambo ya tongo ya lelo toko adorer nzambe wala musibiso na tongo ya lelo ndeko na ngai soyons reconnaissants envers Dieu. Batu mingi bakola mukate batu mingi balamuki te mais yo na ngai tolamuki yango nde tokoyeba kokumisa ye tokoyeba kosanjula ye maloba na nzambe elobi nini na biso na tongo ya lelo bandeko na ngai tokotanga maloba oyo encore une fois na mukanda ya 1 Chronique chapitre 4 du 9e au 10e verset. Jabet était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donna le nom de Jabet en disant « C'est parce que je l'ai enfanté avec douleur. » Jabet invoqua le Dieu d'Israël en disant « Si tu me bénis et que tu étendes mes limites, si ta main est avec moi et si tu me préserves du malheur, en sorte que je ne sois pas dans la souffrance. » Et Dieu accorda ce qu'il avait demandé. Amen, amen, amen. Bien-aimés dans le Seigneur, prière ya Jabet, yangonde ezali prière, obisope toko sala na tongo la lelo, ezali prière ya invocation, ezali prière ya ko invoquer nzambe. Ezali prière ya ko invoquer nzambe, bien-aimés dans le Seigneur. Jabet oyo azali nani, balobi ke il était considéré parmi ses frères. Ndekolanga yoko kanisa batu susu baza malamu ya apparence mais kati na bango baza na souffrance bazali ko souffrir mingi ndenge tozali komona na tango oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, il était considéré mais azalaki na pasi azalaki bien respecté batu babanda komona azolata bien azala mwasi azana bana mais okande azalaki na problème na ye ezalaki wapi na origine na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, ba problème mingi otozali kozwa ezali kouta na origine. Mama apesi mwana kombo tango aboti apesi ye kombo ya mampasi bapasi ndeko na ngai soki oyebi yango mpe na langue mosusu otindela ngai yango soki na mosusu ndenge toyokaka soki bamakenga soki banani yo mpe soki oyebi yango na langue mosusu otinda yango
na rubrique ya ba commentaire au komango na langue na bino na langue oyo yebi kwete oyebake na douleur tala mutu oyo akomi vi na ye mobimba douleur na douleur pasi na pasi ndeko nanga yango nde toye kobondela na ntongo ya lelo kwete mutu oyo il a pris la conscience a eu conscience alobi ke te nakoki kombela boye te ndeko nanga yo mpe na bapasi oza nango na badifficulté oza nango il faut ozwa ekateli ndeko oyo alobi ke te nakoki kovanda boye te tika nakende koluka nzambe bien-aimé dans le Seigneur yaka toluka nzambe mpe na tongo eza na basekret nango eza mystère ezali awa yango nde na ntongo ya lelo bien-aimé dans le Seigneur ndeko oyo ntango azwi décision mpo na ntina nini ya kombo bapesa ye origine outa wapi bapasi mosusu ezali ke tata oyo abota yo azalaki na makila nini ya bandoki ya bachef coutumier ya bandenge nini ya baoccultiste azalaki moyibi azalaki nani yango nde ebandaki kolanda origine elandi ye mais ye moko aye kozwa décision yango nde kolanda famille na yo te kotala pasi oza nango te boya yango zwa décision lokola Jabez akei kobondela nzambe mais libondeli nini asali ya koinvoke elingi koloba appelé à l'aide par des prières au secours ezali kofaire appel epai na nzambe prière ya invocation esalemaka na tongo de préférence ndeko nanga nakoyebisa yo ke osalela yango avant le lever du soleil oyo tozali kosala yango mpe na tongo ezali moment oyo bakosaka requête epai na nzambe ezali moment moko oyo ke baimploraka nzambe koimplore ezali kosupplie mutu par exemple tozwandakisa mwana moko bakangi ye na babandi bakomi bazosenga mbongo epatata na ye ke non mpo tolibere yo ifo mbongo bakangi ye basinga batie minduki na mutulu na makolo balobi ke telefone yango elobela papa na yo ndenge nini okokoloba epatata na minute ya bongo po ete liwa ezali soki ke papa areagir te okokufa po obondela ndenge nini papa s'il te plaît pesa bango mbongo pesa bango nyonso bazolinga po ete ngai nakufa te papa soki mpenza naza mwana na yo papa sunga papa ngai nalingi ngai nakufa te tala prière oyo ndeko oyo ayebaki kobondela nzambe abondelaki nzambe me lokola ezali ntongo toza na ntango moke tokozokela lisusu prière ya Jabez oyo na maloba oyo ayebaki koloba abondelaki ayemvokaki me lelo na ntongo ya lelo tozosuka nano na koinvoke me lobi tokoya koyolobela na muke na détail na verset 10 makambo oyo alobi ndeko na ngai tongo ezali tango ya koya s'il faut se coucher par terre il faut se coucher par terre ezali tango ya kofukama ezali tango ya koadore nzambe ezali tango ya kobelela nzambe toko ya kozonga maloba nini Jabez ayebaki koloba bien-aimé parce que nous avons aussi besoin de temps ya kobondela Jabez ayebaki kobondela et il a pris la conscience azwi conscience wana ndeko na ngai zwa conscience ya pasi oyo ozali komona bapasi wana ete non je ne peux pas continuer comme ça nakoki kovivre na célibat ya boye te nakobala mokolo nini ndeko na ngai okoki kozwa décision ke me pasi oyo ekoumela tikan maladi oyo tikan alobi ke mpo na nini mpo na origine na ye bapesa nkombo ya pasi mampasi wana il faut esila na bomo na yo il faut difficulté wana esila ndeko na nga ndeko oyo Jabez ayebaki kobondela ayebaki kozwa conscience ke naluka nzambe ndeko na ngai yango nde nayeli yo na priere lisusu ya ntongo yake toluka nzambe na ntongo avant le lever du soleil bien-aimé dans le Seigneur mais na ntongo nyonso okoki kosala mpe
prière oyo pete secret ya nzambe ezalaka na tongo yango Bible elobi totangaki yango na binoke na Lamentation chapitre 3 verset 22-23 ete bolamu na ye ezali komonisa matongo nyonso azali ko renouveler bonté na ye pona bombo na biso na tongo de kolanga eza na secret nango kozala presse ya kokende mosala te. Prends ton temps ya kotikala liboso na nzambe, prends ton temps ya kofukama ya koadorer nzambe, ya kobelela nzambe, ya koinvoke nzambe, koapele au secours. Papa, problème na ngai umbeli, papa sunganga namona pe différence na bombo na ngai, que je puisse aussi marcher la tête haute. Bien-aimé dans le Seigneur, yangonde et comme ma biso na prière ya tongo ya lelo, mais lobi tokoya ete toyokaki nini ndeko oyo alobaki na prière na ye, mais azwaki décision, yo pe zwa décision luka nzambe azalaki considéré, azalaki bolamu ya façade ya likolo oyo ya bato bazomona ke oza bien, oza na santé ya bien, zokande otonda na ba problème yango te pour nanga zwa décision ke non ba problème oyo o memango epai na nzambe na tongo eza temps ya mystère na koye kolakisa bino batongo ndenge nini bato baaracha ba victoire na bango, baaracha exaucement na bango na tongo ezali ya mystère yango. Bien aimé dans le Seigneur, tokoyeba kobondela ete yo pe ozwa conscience na tongo ya lelo que c'est trop problème na ngai na memi yango ezali te tozo ya na tribunal ya nzambe ete to ya kosenga justice epai na ye. Alléluia. Il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolanda e, kino nasuka nakolanda e, kino nasuka nakolanda e, kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, il m'a sauvé, béni soit son nom, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, nakolanda e, kino nasuka nakolanda e, kino nasuka nakolanda e, kino nasuka, mon sauveur. Sois loué à perpétuité, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, je les suivrai, toujours avec joie, mon sauveur. Sois loué à perpétuité. Prière ya tongo, ndekolanga ezali prière, yako adorer nzambe, yako belela nzambe,
implorer Zaliko Belela Nzambe. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Est-ce que tu es là ce matin pour que nous puissions invoquer Dieu ensemble, pour que nous puissions adorer Dieu ensemble ce matin, le Dieu qui nous a réveillés ce matin, le Dieu qui nous a donné les souffles de vie. Alléluia, il est digne d'être adoré, il est digne d'être adoré. Alléluia, nul ne comme toi Seigneur, et au ciel et sur la terre, et en dessous de la terre. Alléluia, merci Seigneur pour le don de vie que tu m'accordes ce matin, pour que je sois compté parmi les vivants ce matin. Que toute la gloire te revienne. Na pamboli o papa, na sanjele monene na yo, na tongo la lelo, kombo monene, kombo elekiba, kombo nyoso, les noms qui est au-dessus de tout ce qui peut se nommer, le nom de Jésus. Alléluia. Alléluia, toi qui t'es rabaissé, Seigneur notre Dieu, toi qui as même accepté de venir mourir à ma place, que ton nom soit loué. C'est pourquoi ton nom a été souverainement élevé au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tous genoux fléchissent dans les cieux et sur la terre, et que tout est en dessous de la terre, et que toute langue confesse que Jésus est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Moi aussi je le confesse ce matin que tu es Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Nani wa zali lokolayo, nani wa yakobi kisa lokolayo, tongo alelo bien-aimé, toye kwa adorer Nzambe oyo. Alléluia, Nzambe oyo apesi souffle de vie, to somba yango te, to sombi yango te, to futelaka yango facture te. Alléluia, tozokumisa ye na tongo na lelo. Alléluia, tozokumisa ye. Je t'aime, ô Éternel, ma force, Éternel, mon rocher, ma forteresse, mon libérateur, mon Dieu, mon rocher, où je trouve un abri. Alléluia, mon bonheur. Alléluia, mon bouclier, mon protecteur, c'est toi, Seigneur. La force qui me sauve, c'est toi, Seigneur. Tu es ma haute retraite. Alléluia. Nzambe oya bongo inanga, na pamboli yo na tongo la lelo. Pwete o renouveler bonté na yo. Katina bongo inanga na tongo la lelo. Ebele bakola mukate, ebele pe bala mukite. Menga ye yo na sina la muki. Alléluia, papa na kumisi kombo na yo. Tongo alelo, kombo na yo kumama, kombo na yo sanjolama, kombo munene, kombo. Il n'y a aucun autre nom qui nous a été donné pour être sauvé. C'est ton nom, Seigneur, qui nous a été donné pour être sauvé. Tu as été offert pour mes péchés, mais ressuscité pour ma justification. Alléluia, kombo na yo kumama, kombo na yo sanjolama, mon santo na lola, zambe na bomo nanga. Na tatoli monene na yo, na tongo la lelo, na tomboli kombo na yo, na motema na nga, na tomboli kombo na yo, na banzela na nga nyoso, na ndaku na nga, na nyoso na nga papa, na ministère na nga, na beleli yo papa, na tomboli kombo na yo, kombo munene, kombo eleki ba kombo nyoso. Alléluia, bien-aimé tozo kumisa ye na tongo la lelo. Alléluia, il a été, alléluia, offert pour mes péchés, pour tes péchés, bien-aimés, dans le Seigneur. Mais il est ressuscité pour notre justification. Ndekolanga ezalana na tango yako lamuka na tongo ko s'attacher na Nzambe yako lamuka na tongo ko invoquer Nzambe. Alléluia, toyoki ndeko o Jabet ayebaki ko bondela te mais ayebaki ko invoquer. Alléluia, ayebaki ko belela abelelaki. Alléluia, yango soki likama ezali, soki ndaku na yo ezali ya kozika, to belelaka ba pompier. Alléluia, soki baye ko agresse yo na kati ya ndaku, to belelaka ba policier baya ko intervenir. Bien-aimé dans le Seigneur, yango nde tongo ezali moment ya ba secret. Alléluia, ezali moment oyo ke biro ya Nzambe ezalaka efungama, ete audience ezalaka te na tongo. Alléluia, protocole moko te na tongo, ezalaka ete montu nyonso yaka kota loba mikitisa. Alléluia, tango ya kofukama liboso na Nzambe ndeko nanga, ce qui permettre te ofukama fukama, même s'il faut se coucher, couche-toi. Alléluia, ezali tango oyo ke toyaka ko implorer la grâce de Dieu, toyaka ko belela Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, yo pezwa conscience
lokola jabete ete passé leki papa passé leki yango ngai pena na tongo na lelo haleluya nzambe tata haleluya seliba oyo na umeli na kiseliba oyo Alléluia, Nzambe nanga, na umeli na stérilité oyo. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, na umeli na maladie oyo. Bien-aimé dans le Seigneur, tala kombo oyo bayiba ki kopesa diabète, ezala ki kombo ya douleur, yope kombo ya Alléluia, Nzambe nanga na boyi oyo nyonso ezali likolo ya kombo nanga na boyi yango na tongola lelo na boyi yango papa yango de na yepa na yo. Alléluia. Andeko nanga toye kosenga secours ya Nzambe, toye kobelela Nzambe. Alléluia. Alléluia, implorer. Alléluia, ezali ko supplier, toye ko supplier. Lokola mwana wana oyo na pesi bino exemple ete bakangi na babandi, azali kosenga mbongo. Alléluia, papa na bango pe aza na mbongo ngo. Alléluia te papa. Papa sunga, papa nangai, kotika ngai te papa, kotala mbongo te, mais bimisa ngai na maboko ya batu mabe. Bien-aimé dans le Seigneur, tozobele la bongo pe pa Nzambe, na tongola lelo, papa pasi oyesila, papa minoko oyesila. Alléluia Nzambe tata, na umeli tango lahi, na pasi oyo. Alléluia dekonanga, senge pa mo santu ke pesa na conscience oyo. Oyo jabeta ebaki kozwa afin que naeba koluka Nzambe bien-aimé dans le Seigneur amona yeli yo libondeli ya tongo ete toluka Nzambe ndeko nanga secret eza na tongo secret ezalaka na tongo audience ezalaka te complication ezalaka te na prière ya tongo sur le plan spirituel yango nde nazoyebisa yo sur le plan spirituel ezali moment oyo Nzambe atika eke bato bazwa ye facilement mais biso toyebaka ngo te koyada prière ya moto te moto nde ntango tokosilisa tokoyeba kobengana milimo mabe tokoyeba kobebisa oyo nyonso mongo nayebaki kosala na butu na lelo mais awa toza liboso ya tata papa atala makambo na nga papa atike te lumière na yo ebrille kati na vie na nga papa atala Seigneur notre Dieu. Alléluia. Difficulté na kati na couple nanga. Papa talati lelo nakokisi 40 mobali te mwana te nabota te Nzambe nanga papa na ye na tongola lelo papa orevele nga nini ezali kobloke vie na ngai papa olakisa ngai yango tongo lelo moko na ndenge na ye ekolanda ngai te ndeko na ngai yo landa nde oyo ya yo. Alléluia, landa des problèmes na yo, landa des difficultés na yo. Alléluia. Oya ba makam nyonso kaka ba blocage papa obimisa ngai na ba négativité nyonso ezali kati na bobo na ngai yanga nyonso na salaka esimbaka te ndeko na ngai est-ce que koko bondela lokola jabete te. Alléluia. Lobi tokoya nde toyoka maloba nini jabete ayebaki koloba na nkolo me na tongola lelo ba anomalie nyonso ezali kati na bobo na yo tanda yango liboso na Nzambe na tongo ya lelo papa zwa yango papa tala ba anomalie ebele tala ba négativité ebele nyonso osala bona place oyo ezalaka pete oyo bato nyonso bazokende na pete ngai nazokende yango na difficulté Nzambe na nga oza wapi papa oza wapi na beleli yo na tongola lelo papa yaka kota na bongo na nga hapa sala hapa na beleli yo omimonisa na kombo na Yesu Kristo yango ndeko na nga ezali priere ya tongo yango banda kozwa temps na yo tobondela boye tongo nyonso okomona secret ezali na priere ya tongo na koyela yo na ba verset ba passage oyo ezolobela kaka tongo monake okoki kolala lisusu te na ba problème oza nango tala kaka bapongi ebele bima na kati ya pongi au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur, toba dikotika journée na biso na maboko na Nzambe papa natiki journée nanga na maboko na yo. Alléluia. Bien-aimé tozali kosenga ete c'est la journée que le Seigneur a faite, qu'elle soit pour nous une journée d'allégresse, une journée de joie. Papa, la journée nanga lumière na yo briller. Papa tikete eza la journée ya recueillement, journée ya prière, journée ya méditation, journée ya louange, journée ya adoration, journée ya lumière. Papa na mona le bout du tunnel. Papa journée nanga, papa na la mukana solution. D'abord problème nanga ekolo. Alléluia. Eza la Seigneur notre Dieu, une journée de bonnes nouvelles, une journée de bonnes nouvelles.
tozobondela na tongo la lelo apa nazali ko déclarer l'excellence pour na bomo na ngai na tongo la lelo. Alléluia, nazo déclarer l'excellence pour na bana na ngai, pour na foyer na ngai, pour na mobile na ngai, pour na mosi na ngai. Apa bondela ndeko na ngai bondela pour na journée na yo, béni ta journée. Mais na nyonso oyo mungu na yebaki ko bongisa po ete tango biso tolalaka bango bayaka kosala ko bongisa ba programme na bango ba agenda na bango ne tozobelela moto na nzambe etumba nyonso ba programme na bango oyo nyonso bayebaki kosala na butu na lelo. Alléluia, ndeko na ngai nyonso esala makala mol ezali esalama na butu tozali kokondane yango nyonso oyo nyonso mungu na ayebaki kosala na butu na lelo tokondane yango todétruire yango totumbi yango na moto bakomplot nyonso esalema te au nom de Jésus. Kaka mukano na nzambe tata esalema, kaka gloire na nzambe tata esalema au nom puissant de Jésus. Alléluia, ndeko na ngai tokomi na suka. Alléluia, yaka tongo nyonso tobondelaka boye nzambe akomimondisa. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant te bénisse et te garde, qu'il fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde la grâce en abondance, mon frère, ma soeur, qu'il tourne le regard vers toi, qu'il te voie, alléluia, qu'il te donne la paix, qu'il te donne la joie de vivre. La parole de Dieu nous dit que les yeux de l'Éternel parcourent toute la terre. Que les yeux de l'Éternel qui parcourent toute la terre délocalisent ce matin au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Ton mission, papa, ton sang, que toute la gloire te revienne au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Ndekonanga yakaka na tongo, tobo de la toluka, to implora kan zambe na tongo, to invoquer zambe na tongo, afin que tout soit la solution na ba problème na biso na kombo na Yesu. Soki na no s'abonner te ndekonanga, s'abonner na yo. Soki ki oyebi ko s'abonner te, tout na mutu oyebi ete oyeba ko s'abonner. Na rubrique ya ba commentaire, sala commentaire na yo. Et mutu susu akoyeba kosungama na partie pe ya description toko makambo ebele ba coordonnées na biso nyonso ezali kuna afin que ceux qui pe olingi likambo ozala posa contact toko makape kuna na rubrique wana afin que yo oyeba ko contacter biso si tu as un problème spirituel toko yeba pe kosunga yo tokuta lisusu mukolo na lobi na tongo na kombo na Yesu. Amen, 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 amen.